Nga alobaka ke non, celui qui est comédien, soki aleki, alobi mabe na nga, nakende pike pike. Mais chroniqueur nyonso, soki afingeli nga, so etali nga te. Comédien kaka. Comédien kaka. To comédien. Soki ofingi nga, tokende opena normal. Koluka kaka te olingaka ozalaka zoba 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 zoba, tina nini wana? Bato balobaka bongo mpo nini na niveau wana? Comment arriver? Et puis gloire au Seigneur, parce que kota mpe ka bato wana balobaka bongo wana, niveau ya trop bas. Ndenge otalaka bango. Trop bas, heureusement kutu engeki mosala. Soki atangaki abama bongo, alingaka mpasi, omona yango bien, mpo babango ya bazoba. Donc c'est bon. Ce n'est pas une ramassis. Bellevue ne peut pas faire eloko ezaka na contre na métier, na profession, na enseignement, na connaissance oyo azo ye moko nano. Elle ne joue pas que na Bellevue Télévision. C'est ça aussi le problème nga azomona. Ye moko ajouaka. Bafiche makasi. Yango batya yo famille libota. Après nayaki comprendre que soki famille libota eza bafan ya Bellevue, nga naza frère ya Bellevue, c'est que naa noko ya famille libota. Ah yaya, omibengi noko. Eya mpe ndenge moko soki Mais batraita Bela Production esala makambo wana makasi, epekisaka babino. Nakana Serge epekisaka. Mais tu sais, mais parce que ce sont des aveugles ou baosala ngo na ko. Yango mpenga mpe na motu. Tozwaka partout. On m'a posé la question de Bellevue, j'ai dit c'est que Bellevue. J'ai dit toutes les valeurs de Bellevue. Posez-moi ma question, je vais vous dire leur qualité et leurs défauts. Il n'y a pas de souci. Olobaka qualité na bango, défaut na bango. Oui, olobaka. Soki yo ozoloba bongo, mais moto ezopela na komba ici. Ursule défend l'image du cinéma congolais puisque elle est une ambassadrice. Elle joue na Côte d'Ivoire. Nga mpe nazomona ngo batiango na bapage, mais bandeko bazoleka na média balobaki asila, aza so, aza eloko te. Oui, basilisa ye, mais ye azokenda, ye azokenda. Donc neti pa Bellevue, nayoti oloba qualité na ye, soki ninga défaut na ye mpe na oloba ana défaut makasi. Ana défaut. Makasi. Défaut na neti badéfaut. Ana badéfaut neti? Badéfaut eza ke non, ata basali ye mabe, akipaka na ye. Ah bon, wana mpe eza défaut? Ya défaut, parce que faut kokipe bato. Il y a des moments oyo so basali yo, bofo répliquer. Omoni pasteur Mafulu, bato bacritique, asali bo, asali bo, il est passé. Arecadre yango. Arecadre yango. Des fois c'est bien, des fois ça devient aussi un défaut. Quand émission te. Non, ça devient, bah oui, je n'apporte ma vie na ye tetali ye. Bafinga nga, so bofinga nga, etali ngai te. Moi, quand on m'appelle et qu'il y a un cachet, je vais jouer. Ata badianelo ya moto. Je m'en fous, je m'en fous. Moi, si on m'appelle, je vais jouer. Je vais jouer esika oyo babengi nga, eke namoni mpe esika wana nakozala respecté, esika wana on va payer mon cachet, parce que c'est pas le fait seulement de payer le cachet mais eza Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure où vous avez biso partout dans le monde entier. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetok, c'est Papa Koulou, famille Bota, Koko ba Warrior, ba kombo ezo ya mo ebele, moko wa moko de la presse, préfet de discipline, mobala Moumana Zolo. Bobala litutu beauté ya deuxième république, bakombo ezoya ebele parce que toumeli na mosala oyo. Merci beaucoup na bino tout bozolanda nga, merci beaucoup na babone tout ya chaîne oyo tobonzela bino, oyo topesa bino bosala nango oyo bolingi. Haute bascule ezosalaka mosala et puis ezalaka etambolaka toujours wana na matière des familles Libota News, bachaîne wana mibale etambolaka ensemble. Merci beaucoup na bino tout bozolanda biso, merci beaucoup. Soki ozwi video, partage, ozwi video na WhatsApp, na Facebook, partagele moninga, kozala égoïste te, pesa moninga ayoka nsango. Merci beaucoup na manager Delix depuis États-Unis, Papa Tigre, merci beaucoup na yo parce que management ezokende mpenza. Merci beaucoup à notre coordonnatrice Darling Love CPI, mwana suka na biso wana mpena petite sœur. Donc yaya avandi remplacer ye na kiti parce que oyo eza kiti na ye. Merci beaucoup na bamama nyonso ya famille Libota, bamama nyonso tu ya bato tu balingaka théâtre parce que Jerry Kobetox akolata po ya kosala kaka toujours promotion ya bandeko tu bazosala théâtre. Je reçois pour vous aujourd'hui vraiment tokobenga ye, nayebi te, bakomba balégende ezoya na monde ya théâtre mpe toza na balégende oyo basali mosala. En tout cas baleki mosusu mpe bazolanda déjà oyo bomoni na image wana, Guy Ngombe. Bosengaki ye makasi na Haute Bascule, ezalaki te ke o ndenge baparole mosusu elobamaka, baboyaka baémission, basalaka boboye te, aza na batournage ebele, donc il fallait kaka tozela. Nde bomoni sikoyo ngai mwana mosala na bino, ndeko na bino, nayambeli bino Guy Ngombe. Tokosolola nde mpena mwa makambo ebele oyo ezolobama tout autour ya carrière na ye, oyo ye mpe azosala à travers cinéma na biso ya Congo, parce que chaque fois nayebisaka bino botika kobenga yango bathéâtre. Théâtre tokolobaki eza bacrise de mots, théâtre ezalaka na salle, je crois bien. Invité nanga koexplike yango mpena mo ebele. Guy Ngombe, bonjour. Bonjour Jerry Kamiende Kobetox. Kala. Kala makasi. Kala na plateau boye. Nazoyebisa. Depuis na Bandal. Nazoyebisa. Tala. Depuis na Bandal toye kokutana su na plateau moko. Donc eza esengo mpo na nga kopartage na plateau na yo. Et puis na profite mpo napesa basalutation na ngai na bato lokola baoyo ba Arlène Imana Pierre, responsable ya restaurant Elubu chez nous. Esika tozali. Esika tozali awa. Donc esika tozali awa ya mosika te, yaka na Bandal, avenue Batandu numéro 54. Na Paris. Non, Bandal, Bandal, c'est Paris. Paris. Donc, moi, Bandal, c'est le monde. Bandal, c'est le monde. Donc, depuis que le restaurant Elubu chez nous, et comment na Bandal, Bandal est comment dans le monde. Obi ko faire découvrir ngai place oyo. Nazoyebisa yo. Awa, toza na ba discret, un bon salon. Awa, toza na terrasse. Et puis la terrasse, on peut terrasse à moi VIP, quand on va dire on a divan. Toza bien. Et puis bato balingaka bolingo. Bana place na bango ya discrétion. Ah bon? Et puis olongwe na place ya discrétion wana ya kovanda ti oke mpo olali mpe lisusu na mbeto. Wana en tout cas awa. Awa tout y est. En tout cas félicitations. Et puis grâce na ye, hein, grâce à madame Arlène Imana Pia, avenue Batandu na Bandal, ezwa courant ya départ unique. Départ unique. Voilà. Donc toza, ah, merci mama na kopesa biso cadre oyo. E nabosani te kopesa mbote na belle famille na ngai, mama Amzan Suzanne Kinkela Masuka, ministre ya éducation. Mama abotelanga mwasi kitoko, mwindu, motema na ngai mona vena evanda mpenza mpenza posé. Donc voilà, mama bana na ngai. Donc vraiment bana na ngai, donc moto abota ye mama Amza Suzanne Kinkela. Napesi ba grande sœur na nga mbote rapidement, mama Michou, mama Nika ya Junior, mama Ariane Balufutu nyonso. Napesi bango mbote. Famille na nga mpe bazali ya famille Tumba. Papa na ngai mpe ya Sonam, est-ce que ozali na mama na nga bobotama? Est-ce que bozali vraiment? Nzambe abatela bino à l'au-delà quoi. Abatela bino papa Marcel. Mère azali, hein? Mère pas d'ailleurs. Ah bon? Pas d'ailleurs depuis 2016. Écoute, à président mère, à président père. Oyebi nga na mère place toyebani. Mpe na Wanzamola te. Te, naoyebi so après émission. Ya solo. So azalaki boye. Place boyebanaki. Place toyebanaki na mère wana, or yo. Keba. Wana mama ya biso ti mama mpena ya motema bolingo. Nazoyebisa mama Bio Mba de cette époque. Voilà quoi. Donc bato balingaka ngai na balingaka ngai te, on évolue. Baquestion eza ya Géri Kamiende Competox, abi kobenga ye bengaka mpo bakoma ebele. Mobala litutu, beauté ya deuxième république. Voilà, Gingombe, artiste ya cinéma. Oui, c'est cinéma. Oleki mpe na ina. Bien sûr. Mais namona ondie, c'est comme si lelo oloba yango te. Non, mais eloko osi naloba déjà. Parce que ntango nga nazoya kozwa basyllabus, bino bozali na baina. Exactement. Okomaki kuna basuka botobola ina, nga nazoya kodiembela bino, nazwa basyllabus, bino bagesho. C'est-à-dire mosala oyo tozosala, toa baparvenu te. Eza kaka mpo nous ne consultons ni le sang ni la chair. Eza kaka mpo totalelaka Nzambe. Yango toza bo tokei makambola malembe malembe. Donc voilà. Et puis sika toza, eza sika tozalaki te. Il y a quand même une avancée. Donc mais le savoir oyo toza nango, ya savoir ya état te, ya savoir ya formation. Et puis formation mpe ya informel te, formation formelle. C'est-à-dire mwana yena ya solo, natangi mpe na kubuli yango. Donc si voilà. Et puis lelo naza professionnel, parce que mingi baza baprofessionnel kaka mpo baliaka na métier yango, mais moi je suis à la fois professionnel, à la fois intellectuel. Ah bon? Parce que nazo mettre à profit la formation que j'ai acquiert, la connaissance que j'ai acquiert, naoti yango à profit na bato. C'est-à-dire, c'est ça être intellectuel. Donc voilà. Tu peux être intelligent mais tu n'es pas intellectuel, mais moi je suis et intelligent et intellectuel et professionnel. Oyebi, maloba na yo ezalaka chaque fois boye, baoya otya wana bapage, nazoboya nde après émission batya wana bapage. Yanga nini, yanga nini na mesana nango. Oyebisa bamama famille bota lelo nini? Nazomona bazoporte yo na motema na bapapa place ojouaka, parce que oza libre. Nga lelo nalingi bapolémique oyo biso bato oyo bino bolobaka ke biso moto ya kokabula Belvi na Sila, babiso oyo tomema ngambo. Mais nalingi lelo bato batala mpenaki Gingombe azalaka libre. Place oyo mosala ebengi ye, akoya. Mais aza na bato oyo place aservaka mpe ajouaka, bato balingaka ye, bakota ye na motema, leti bamama ya famille libota, baza Londres, baza États-Unis, baza Belgique, bamamita dina. Okoloba na bango nao nini na émission? Nakoloba na bango ke basala oyo nano basala te. Ah bon? Oyo basala tomoni, oyo nano basali te, basala mpe tomona lisusu. Mais na oyo basala, na micro na yo, na caméra na yo, nazopesa bango merci, merci. Et puis je sais que bango, parce que baza bafan ya mama Bellevue Kandi, la patronne, la Poutine de l'écriture, la dramaturgiquement Poutine. Donc baza bafan na ye. Wana eloko wana olobi eleki mbangu makasi. La dramaturgiquement Poutine, c'est-à-dire Tobandi émission bien, yaya. Tobandi émission bien. Ah, nalobi mabe? Mama, bafrançais nde bazoboya. C'est-à-dire babebisango na lingala, babebisango mama Kioma Kioma. Ah ok, donc eloko olobi nde mama Kioma Kioma. Cinématographique. Ah ok, mais na lingala mpe bimi Kioma Kioma wana. Faut balobaka mama Koma Koma, c'est ça. Mama akoma koma na cinéma congolais, asalaka 4 films na mois et puis alandisa yango, esilaka te. Yo mpo oyeba yango. Bien sûr, c'est pour ça que je la félicite, c'est pour ça que je la félicite. Esalaka ndenge nini bato mosusu batraitako? Parce que nga chaque fois bozalaka le mosusu na bandako, omona ndeko na azobundela yo, Géri Cometox, bo bafingi Gingombe mpo na nini? Boya toloba boye, esalako ndenge nini ntango batraitako lelo oza kaka acteur, toza ja lelo ya Belle Vie? Esalako ndenge? Non, ngai mo nayebi ke naja lelo te. Moi je suis en train de répondre na baquestion oyo chroniqueur azopose nga. Est ce que chroniqueur apose nga question ya songolo, nalobi ke naja lelo te? On m'a posé la question de Bellevue, j'ai dit ce qu'est Bellevue, j'ai dit toutes les valeurs de Bellevue. Posez-moi ma question ya bato mosusu, je vais vous dire leur qualité et leurs défauts. Donc il y a pas de souci. Oyebisaka, oloba baqualité na bango na défaut na bango? Oui, nakoloba ngo. Nakoloba ngo oyo nga na emonaka défaut epa nde, nakoloba oyo namona qualité epa nde, nakoloba. Nde c'est pas Bellevue. Nauti oloba qualité na ye, so toninga défaut na ye mpe na oloba ana défaut makasi. Ana défaut. Makasi. Défaut na neti nini? Badéfaut. Ana badéfaut neti nini? Badéfaut eza ke non, ata basali ye mabe, akipaka na ye te. Ah, bon, wana mpe eza défaut. Eya défaut parce que faut pokipe bato. Ah. Il y a des moments oyo so basali yo, bofo répliquer. Omoni pasteur Marcelo, bato bacritiquer ye, oyo asali bo, asali bo, il est passé à Arecadrer yango. À recadrer yango. Des fois c'est bien. Ah, mais des fois ça devient aussi un défaut. Sœur na yo alingaka ne bémission te. Non, ça devient, oui, nakoti na vie na ye te, tali ye, mais du moins nga alobi mpo na nga défaut na ye yango wana, c'est un défaut. Il y a des moments où on parle sur toi, oye mpe recadrer. Comme moi, quand on a spéculé sur ma vie amoureuse, je ne me suis pas tué. Tozoya wana. Nayaki nalobi, j'ai donné mon opinion et c'est mon opinion oyo eza important. Oyo ya bino etalinga te, oyo ya nga nde eza important. Bato mayele balandaka oyo motu mokolo likambo azoloba. C'est ça un peu quoi. Eh, mais kozala na bato ya pembe boye na vie bien, ozoloba no librement. C'est ça quoi. Bon. Ozonaka bainfo mosusu te. Te, nazoya. Ah. Wana tunaki bongo mpo bamama famille libota na bapapa famille libota, en tout cas to soki toloba yango même na baTikTok wana basalaka ngo na pena lelo bavandi babi tolobelaka tonton Guy. Vraiment. Ndenge aprestaki na film boye lelo, façon manière oyo lelo bazodirige film, parce que yo moko mpo oza parvenu te. Toloba madame Belvi ndenge azodirige film, est ce que ozaka fier na ye lelo? Na bafilm oyo adirige nga, na fier na ye. Ah. Na bafilm oyo adirige nga, na fier na ye, parce que elle fait montre d'une réalisatrice, c'est-à-dire nous n'accouchons que ce qu'elle veut, elle reproduit que ce qu'elle a comme dessin. Mais natoka ye ndeko moko alobaki azalaka trop dictateur. Mwa mwasi babengaki ye ka dictateur. Nayebi na nga te. Balobi ayokaka motu te. Yango nde toloba, ce qui fait d'elle réalisatrice. Koyoka motu te ezalaka bien, mais c'est la fin qui justifie les moyens. Okoki opropose eloko mo ayebi so te mpe ozaba zela mokolo oyo osala film na yo. Comme ça. Kasi yango wana nde place mpena batraitelaka ye sikoyo. Esikanga mpe nalingaka ye mingi, yango wana. Yo olingaki ye wana mingi. Kotali, nalingaka ye mingi parce que je ne veux pas entrer dans le jeu ya bacritique, parce que je sais que ayokaka te. Mais bato batataka ayokaka te, soki ayokaka te, soki ayokaka te mpona bien. Mais ngai nayebi ke ayokaka mpe, ayokaka mpe. Et puis okoki mpe proposer jeu, asepeli nango, atiki yango. Après atuni yo: yo nani asala yo, nani asala yo? Ah! Akumisaka mpe bato ti. Question, asepeli na jeu wana opropozaki ye wana. Akumisi yo mpe quoi. C'est-à-dire mingimingi, soki oyebi te, ye mpe akozwa yo mpe mingi te. Question nazotuna yango trop, ezolobama na internet, elobama na toile: Belvin asila, babomi théâtre. Kingomba alobaki. Moi je dis non, na bango mibale moto abomi théâtre eza te, mpo théâtre eza kaka théâtre. Le conflit humain représenté sur scène, théâtre eza kaka théâtre, cinéma ebe kaka cinéma. Moto abomango nani? Charlie Chaplin déjà kufa, atika biso cinéma ndenge pene ezali, cinéma ezali. Seulement je peux dire que eza na bato oyo bazoya kokotisa conflit na kati ya baacteur. Bato. Eya na bato baza kokotisa conflit na kati ya baacteur, entre autres baparvenu oyo bazosala oyo bato tobengaka chronique culturelle. Bango nde baparvenu wana, bachronifoiti oyo nabengaka wana. Mais na kati wana mpe bandeko no mpe ya théâtre. Non, mais bazali. Soki moto aza parvenu na théâtre, akomi chronifoiti ti, ozo comprendre? C'est-à-dire soki eza na biso moko bacomédien, moi je trouve pas un problème. Ce que je trouve eza kaka ke non, eza conflit de positionnement. Ah. Esalaka moto mosusu amoni mpena ke nayebi na ngai eloko te, vaut mieux nakumisa nakumisa na ngai moto tel mpo aye mosusu akobenganga. Tu vois, c'est ça, là aussi le problème. Donc moto avandi mpena boye, alobi ke nakumisa moto. Nakumisa moto oyo, nafinga po akobenga ngai. Mpo kuna babenga nga. Mais tozomona mpe bato ebele bajwa banzonzingi, baza bakombo, baosala ngo. Donc eza likambo ya bongo, mais moi. Moi, ce que je sais, que il est aussi important, comme quelqu'un qui réfléchit, de chercher un positionnement. Ce n'est pas mauvais, mais il faut le chercher avec thématique, en respectant les normes déontologiques et l'éthique. Vous comprenez? Et l'éthique. Neti ngai nde naza boye, on m'a déjà donné une connotation parce que najouaka mingi epa Bellevue. Donc kojouer mingi epa Bellevue ekomisi nga moto ya Bellevue. Ekomisi yo famille libota. Nandimi. Ondimi yango? Naboya te, nandimi. Ah, nandimi parce que ndeko na ngai. Bino nde bokomisi nga bongo. Sikoyo nasala nini? Parce que soki équilibre ezalaki, Bellevue abengi nga, a babengi nga, a babengi nga, a babengi nga, nazo tourne, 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 soki bato yanga bawongo te. Ah, ok. Soki babi bongo, parce que baconstate qu'il y a un penchant. Un penchant, c'est pas moi-même qui viens. Mais côté mosusu, le mosusu babengaka mpo boya na yo. Non, mais ngai soki naboyi tourne pa na yo, ezaka mpona cachet. Ezaka mpona cachet. Mpona cachet. Bo soki leti bo théâtre yango mpe lelo ekomi bajalelo, bajalelo. So bajalelo ya moto wana abengi yo, bafingaka yo. Non, mais nga esika bafingaka nga, so bofingaka nga, etali ngai te. Moi, quand on m'appelle et qu'il y a un cachet, je vais jouer. Ata bajalelo ya moto wana baofinga yo. Je m'en fous. Moi, si on m'appelle, je vais jouer. Je vais jouer esika oyo yo babengi nga eke namoni mpe ke esika wana nakozala respecté. Esika wana on va payer mon cachet, parce que c'est pas le fait seulement de payer le cachet nde eza suka. Le respect aussi. C'est ça. Le respect. Mais le langage oyo bozoloba bango mikolo makasi, bino to bacomédien. Respect, esika babengi nga, bazo respecter nga, je pars jouer. Le respect commence par le respect. Le respect commence par le respect et se termine par le respect. Élargi. Donc voilà, donc nana esika moko te oyo naboya nga kuna kojouer na Satan. Satan. Akiti pena, babigi ojouer na Satan. Te, ah. Na jouer nanga mpe. Esili. On se parle pas de la vraie vie boye, mais sur scène on va parler, on va se parler. Donc c'est ça. Olobi eloko mo eza très important. Olobi tema kozwaka pa Bellevue mingi, yango batia yo famille libota. Après naye comprendre que soki famille libota eza bafan ya Bellevue, nga naza frère ya Bellevue, c'est que naa noko ya famille libota. Ah, yaya, omibengi noko. Eya mpe ndenge moko soki nakepa Dinana, Badinashu. Badinashu. Babenga nga noko na bango. Soki nakepa Jérémi Shabani, bafan ya Jérémi babenga nga papa kulutu na bango. Ah. Ozomona? Donc soki nake epai ya Yacine Pechanga, amoureuse du cinéma, et puis l'interprète talentueuse qui défend l'image du cinéma congolais dans le monde, Yacine Pechanga, soki Yo ozoloba bongo, mais moto ezopela awa na kombo ya Yesile. Ursule défend l'image du cinéma congolais puisque elle est une ambassadrice. Elle joue na Côte d'Ivoire. Nga mpe nazomona yango, batia yango na bapage, mais bandeko bazoleka na média balobaki asila, aza eloko te. Oui, basilisa ye, mais ye azokenda, ye azokenda. Donc c'est-à-dire, ce n'est pas seulement YouTube nde esalaka moto ayebana. Il y a baplateforme eza ebele. Et un support comme Canal Plus, vous allez blaguer avec Canal Plus? Enayebisi yo. En tout cas, s'il vous plaît, respectez. Il faut la respecter, elle est brave. Donc sikoyo ndenge oza famille boto, obi oza nani? Noka famille. Noka famille. Nga azalaka papa kulutu ya famille libota. Wa papa nani? So awa nde te, awa nde mpena, en tout cas il faut nazala neutre. Leki nao nani? Leki nao nani? Papa kulutu ya famille libota. Voilà. Gingo mbele eloko otala, eloko moko ti oloba ezosala, esala biso mpasi. Ya moko navandi, bafinga mama ya bana na biso, sœur na ngai oyo aza na ndako na yo. Soki na ye na kolia, naza kimia, mokomona bamatisi ye na miniature, bazofinge eloko. Biso tozokondane. Pourquoi bacomédien bozoréagir te? Moto afingeli yo mpena mwana na yo, afingeli yo mwasi na yo, ni komeme na justice, eza makambo internet. Kingombo ojuge yango ndenge? Constant. Tamba kutu amemi justice, batie so na justice. Cela veut dire? Cela veut dire que mokolo justice na biso ebonga nde mokolo tobanda ofunda. Eh, kasi yo kende ona kofunda. Non, jamais. Nafunda mpona échoué. Ah! Nafunda te. Banani bafunda baeshua? Bango bafunda baeshua parce que ofundi bamoto yango batiki na bango ye. Oh. Non, ça sert à rien. Le jour où la justice de notre pays, que le président de la République akozonga bikene, aujourd'hui notre justice est guérie. Nde jour tobanda ofunda sikoyo. Wana toyebi ke ofundi mutu, omemi bapreuve, baétudie bapreuve et puis bakangi mutu wana. Lobi azongela te. Ozomona. Mais tant que eza kaka bongo, ça sert à rien. Na équivoque mosusu. Mais lorsque on m'insulte, on fait ma publicité. Ah, mais na baniveau mosusu toza na belle famille. Oui, mais nos belles familles, heureusement, nga baka mpona nga, heureusement que j'ai une belle famille qui eza digne na nkombo nango belle famille. Babeta mpena makambo ya nini, internet kaki paka kokolo. Batalaka nani yango baofinga gi. Papa, bolingo na bino ekenda, bolingana na bino. Tika boye. Comme je vous annonce, mwana so ya liboso azwi examen d'état avec 64%. Oh, félicitations, hein. Gombe Lufutu Junior, mon fils aîné, yaya ya baji. Bino bofinga nga, naotangisanga mwana ye osala relève na nga kala mingi te. Mwana nga aza un grand réalisateur. Ah bon? Ye sikoyo aza un grand réalisateur ya pena ya solo, parce que ye aoyekola image, aoyekola montage, Montage. Aoyekola tout ça, et puis aoyekola architecture intérieure. Donc ye pena tout ce qui est technique. Wana yo moko moto opondele to ye moko pene eza pena? Te, natalaki yango epa na ye. Otalaki, eh? Okota na ndako, omona dessin mwana dessine nga ti. Talaka mwana dessine yo, mwana dessine papa na ye, bota mpe bana badessine yo. Wana nani? Ye te. Ah, yaya, tosala émission bien ko. Abala mpe aza na bamoyen nyonso, azobala te. Nani wana? Ye kaka. Yaya, émission obi yo mema ngambo. Ah, nzembo apamba boyembo obike eluka problème. Ah. Soki ota makambo ozoloba oyo, makambo oyo ebike kokende na bapage. Non, abala mpe aza na bamoyen nyonso, abala mpe, et puis abota mpe, voilà quoi, atangisa mpe bana baza mpe diplôme, mpo lelo nga babenganga papa d'un diplômé. Eh! Franchement. Te, eza esengo. Franchement. Alors ozoconseille bato bazofinga bango bongo nini? Basala mpe kaka lokola yo? Basala lokola nga, ça sert à rien de poursuivre. Vous gardez votre image. Nzambe na likolo nde donc bazofinga ngai, bayebi nga te. Oyo ayebi nga eza Nzambe. Ntango Nzambe azoreproche yo te, en tout cas continue, continue vie na yo, esa mpe loo te, parce que YouTube yango mpenza tribunal te. Est ce que c'est vrai bacomédien baza bahypocrite? L'hypocrisie n'est pas seulement pour la comédie. L'hypocrisie, c'est un terme qui s'attache na moto nyonso, et puis tout le monde dans le monde est hypocrite. Mais elati nde bacomédien makasi. Non, c'est parce que bandeko na bino baoleka na bémission mpena botoza. C'est parce que biso bahypocrite. Moto olobela yango. En hypocrisie, c'est tout le monde qui est hypocrite dans le monde. Ah. Tout le monde est hypocrite. Tika boye. Personne n'est pas hypocrite, mais ce que l'hypocrisie ekomaka nde lokola kindoki. Wana ekomi mabe, hypocrisie ekomi lokola kindoki, eh. Parce que je peux faire l'hypocrisie vous comprendre, parce que l'hypocrisie peut se revêtir de l'ironie aussi. L'hypocrisie peut se revêtir de la maïeutique aussi. Ce sont des sagesses philosophiques, vous comprenez? C'est-à-dire Oyebi pourquoi nalobi bongo? Eyaka kotombe chroniqueur na milakisaka na makambo. Chroniqueur moko afingi Gingombe, mais bakomona ye na motu moko bazalaka mpe na Gingombe, baza na bango na chroniqueur wana, mais chroniqueur wana avandelaka mpe na Gingombe, bafingaka ye, mais sans que même na ndeko wana ayebiseki ofingaka motu wana, tozalaka na ye ti. Ba hypocrisie wana ezaka hypocrisie ti eyaka nga mpe moto afingaka ngai nga na TV mpe na boye, mais tokutana, apesanga mbote na bia ya mbote. Ya solo. Eza mpe ka hypocrisie. Et puis nasala yango trop. Nga alobaka ke non, celui qui est comédien, soki aleki alobi mabe na nga, nakende pike na pike. Ah. Mais chroniqueur nyonso soki afingeli nga, so wana etali nga te. Comédien kaka. Comédien kaka. To comédienne. Eh, so ofingi nga, tokei nao mpena normal, mpo balobaka no bacomédien na bacomédien, esa bien. Balobaka no comédien na bino na bino na bino, balu na balu bokomi koliana. Non, les loups ne se mangent pas entre eux. Nayebi soki no, soki mpena comédien mpena pike na pike, sikoyo so tokutani na nzela. Na nzela. Non, c'est l'autre. Oh. Hypocrisie na yango wana. Bobundaki, mais ndenge olobeli guerre wana, nyonso bokutani mpena ebeba kaka. Kasi guerre yango eza na champ oyo olekaki, champ nga mpe na oleka. Champ oyo alekaki. Nde champ nga mpe na oleka. So olekaki na TV, nga mpe aleka na TV. Ah ok, mais na bonzoto boye. Nga na makasi ya bitumba te. Mais omoni te ke wana mpe bokolobisa lisusu? Mais soki ye nde ayeluka beta nga, na bete bien, mpona ozala na kanda te. Moi, moto apola so na kanda, mais bitumba so na kanda te. Obeta moto wana, ata aza makasi, obeta ye. Makambo ekosila ndenge nini? Nazwa ata opinion na yo. Koto kofingana, koto kofingana. Esilaka so bato bakufi kufi. Ah yaya, o réponse nini ya mbangu boye? Eso esilaka bato bakufi kufi. So moto akufi, ne akufi, ne akufi, ne akufi, ne akufi, ne mokili mpe esili, bango mpe esili. Ah, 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 oluki bato bakokomela na commentaire, osa motema mabe. Je te dis, hein, eya na makambo mosusu oyo bapekisa yango te, ekomisila yango moko. Mais obike na makambo oyo bapasteur de la foi bafukama. Ah, okomisinga wana, ozongisinga na makambo ya deux camps moko boye. Kasi yango na makambo na oloba. Non, na makambo ya deux camps wana, moi je trouve ça normal, ekendeka bongo. Kofingana ezala bongo. Mais donc kofingana te, est ce que tu as déjà vu une sœur kofinga l'autre sœur? Te, théâtre te. Bato ya ngambu oyo baja lelo mwa ndenge olobi no bien te, mais ebimaki Gingomba afingi X. Etali ngani, yangani? Obina na mona moto ya pembe boye te. Yanga nini? Nayebi sur vérité, retombée, on l'assume. Ah. On assume les retombées. So ngani alobi na nga boye, nga nayebi ke nalobi na nga bien. J'ai fait plaisir na bagilene na bagilene. Yo sikoyo. Wana bafani na. Wana la team. La team na yo. La team, les Guilin et les Guilaines. Ah, ok. Nga na nga chance kutu nazolela Guilin na Guilaine na nga. Ah. Ozomona. Ndenge olobeli chance yango, on dirait baninga mosusu baza nango te. Non, mais nga eza chance. Baninga mosusu bala bala team te. Baleka, baloba bala team na bango, nga nalobela bango te. Ah. Nga nalobela bango te, nga nalobela nga na baguilin na baguilaine na ngai, bato oyo balingaka ngai. Ntango naloba nasepelisi bango, yo soki olobi no mabe mpo na ngai, eyanga nini? Mikolo ekomi kaka yanga nini? Bon, tozokende malembe malembe na suka. Avant toya na likambo nga nauti komona, parce que nauti kozwa yo quelque part, toyeno awa tobeta lisolo ya place na yo, tozwa yo. Earrivaka mpe madame Beve atie yo na film te, 3 4 film. Oui. Earrivaka mpe. Osali mpe un mois, 2 mois tourné te, ça arrive. Pourquoi pas? Je ne suis pas indispensable. Mais bato de l'autre côté, ndenge babengaka te na moment wana. Non, mais soki econsidère que ye abengi nga te et que babengi nga ailleurs, je pars. Soki econsidère que ye abengi nga, bamosusu babengi nga, na okende moto abengi nga liboso. C'est ça. Mais bato je ne joue pas dans tous les films ya Bellevue Télévision. Akanga bino mpe te, parce que eloko na otuna lelo, oza parmi bato baloba vérité. Po tomonaki vague mo eyaki awa, naza na contrat te, nakomi neutre. Est ce que asayebisa déjà yo kokende pa X te? Ntango moto abi akomi neutre, c'est-à-dire aza magistrat. Te, akomi neutre, ajoue awa, ajoue awa. Est ce que kojouer ana kojouer eza neutre? Peut-être langage ya bakinois. Bayebi oloba te. Naza comédien, je suis appelé à jouer partout où le service m'appelle. Bachaîne de télévision na biso eza baonatra te. Eza fonction publique te. Ezali libéral. Ozo comprendre? Soudain moto abi akomi neutre, sikoyo azalaki liboso nani? Phase. Omoni te kende eza bozoba. Ah, net ezaka langage bajoue ajoue ajoue. Non, mais nani apekisi moto ajoue ajoue ajoue? Et arriva bayebisa ata bapesa mot d'ordre. Et puis celui qui va me donner ce mot d'ordre aobanda na ndeni napesanga mot d'ordre. Te, toloba oyo ozoloba te, toloba langage nde balobaka kie, kasi te Bellevue apekisaka bango bakende kotourne. Bellevue na ce n'est pas une parvenue. Bellevue avant akota ina abandi babale, ayesala ina à défendre travail na ye, et aujourd'hui elle est intellectuelle, aussi professionnelle. Ce n'est pas une ramassie. Bellevue ne peut pas faire eloko ezaka na contre na métier, na profession, na enseignement, na connaissance oyo azo ye moko nano. Elle ne joue pas kaka na Bellevue Télévision. C'est ça aussi le problème nga azomona. Ye moko ajouaka. Bafiche makasi. Donc c'est à dire que soki ata na classe okoki na yo te, luka ata analphabétisation mo boye to koluka kaka te olingaka ozalaka zoba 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 zoba. Ntina nini? Wana. Bato balobaka bongo. Ah, mpo nini na niveau wana? Comment arriver? Et puis gloire au Seigneur, parce que kota mpe ka bato wana balobaka bongo na niveau ya trop bas, quoi. Ndenge otalaka bango. Trop bas. Heureusement kutu engeki mosanga soki atangaki abama bongo nanga bapasi, mais namona yango bien mpo baba mpe bazoba. Donc c'est bon. Ah, c'est bon. Baza banani? Baza noka bazoba. C'est bon, c'est bon. Toconclure na point wana, na dossier wana, Bellevue atikala kopekisa motu te. Que ça soit Bellevue, que ça soit patron to patronne ya songolo, namoni te celui qui peut dire que acteur akomi yanga, parce que et les Bellevue et les chaînes, toutes les chaînes oyo ebotami, oyo ezalami, ekuta ba DVD, ekuta, donc c'est-à-dire ekuta ba VHS. Ekuta ndeti ngai, bachaîne yango ekuta nga déjà comédien, ekuta nga déjà nazo évoluer na groupe Sans Souci d'Afrique oyo naza ti lelo, comprend, ozo comprendre? Toye mpe na wana. Ekuta ngai, ekuta ngai, c'est-à-dire que jamais eloba na nga que non. Bon, ça peut aussi arriver, la chaîne te dit: moi, j'aimerais que tu sois mon produit, je veux commencer à te payer et puis tozala na contrat na yo. Oui, tozala na contrat na yo mpona contrat na yo, moto wana contrat te mpona eza exclusivement ya yo. Non, chaîne moko te esala noka bongo. Chaîne moko te. Mais batraita Bela Production esala makambo wana makasi, epekisaka babino. Serge epekisaka bino. Mais parce que ce sont les aveugles ou baosala ngo na nko. Yango mpenga mpe na mitu. Tozwaka partout, parce que bato azwaka partout. Esika babengi ete akokende komijouisir to nini? Akende komijouisir, afongoli kamera ye moko. Non, tokomi na biso na suka. En tout cas, nazwaki yo na répétition. Oui. Cordon ya groupe Sans Souci, avec nyonso eleka na groupe Sans Souci. Esika bato bazali, problème ezangaka te, mais le mal, c'est de demeurer dans les problèmes. C'est ça. Comprendre, groupe Sans Souci, c'est une grande entreprise. Esika oyo nalongwa na volonté na nga te, nazonga na volonté na nga. Obiki nakuti mare yo na répétition, mare na répétition. Mare ya Mamado. Mamado, bokilo na ngai, oyebi. Mwana ya noko na nga. Aza na mwana na famille wana. Gladys, je te salue. Ah, ma petite sœur. Ah, Gladys, je te salue aussi, hein. Gladys Kabaseli. Ouais, Gladys Kabaseli. Mamado aza superviseur ya conseil d'administration ya groupe Sans Souci d'Afrique. Ah, ok. C'est-à-dire groupe Sans Souci eza na organigramme nango, to na conseil d'administration, to na comité directeur et to na bamembre. Donc na comité directeur, to na président, to na secrétaire, to na cordon, directeur artistique, chef et directeur à répétition, directeur ya discipline, finance, sociale. Bo bato bobengana bengana. Groupe Sans Souci ebengana. Soki ebengani moto aza improductif. Ebengana mpena bato yaya, obike nga aza fan na théâtre, namona mpena kotya bakombo. Soki bakomi. Omoyeke natala bobengana mpena bato, bokoma kombo. Eza kuna partout, neti na groupe Simba mpe babenganaka te. Lokola ya bino wana te. Soki oza improductif, batali yo 3 mois esimba te, 6 mois esimba te, faut baremercier. Baremercier, ok. Donc seke bato wana bakozonga te. Oyo mpena babengana bongo azonga te. Baprojet ezali na groupe Sans Souci ebele, bofaire montango lisusu makasi. Le groupe Sans Souci eza ndenge ezalaka, seulement concurrence ekomi makasi par la panoplie des chaînes de télévision et panoplie de groupes cinématographiques qui émergent localement. Mais le groupe Sans Souci eza kaka yo momoni, yo moko ye na répétition moni, et puis mpe pièce ozoleka, les retombées ezolobisa fort. Nayoki kutu, selon ndenge bobande kosolola wana lelo na sondage, boza premier. Exactement, un premier groupe social. Mais bohonore kombo ya vie. Tozokohonore yango jusqu'à la moelle épinière, kombo wana. Donc lelo ngai naza cordon, cordon akoya après nga, acontinue. Oh, donc ndenge oza cordon définitif te? Non, nako kobela, nako voyager, nakokufa. Te, tolonga biloko nyonso to wana, oza kaka. Naza cordon kaka. Non, ozala kaka. Mais soki nasali mpe mbeba, conseil d'administration kovandela te. Soki batable erreur wana, baye nango na assemblée, soki assemblée ndimi, nakozala mpe suspension, toko mpe nakozala mpe révoqué. Bon, eya na poste moko te eza wana lokola monarchie. En tout cas, félicitations. Nga namoni répétition, bandeko mpena bazorépéte, puis oza wana ozocoordonne. Eza kaka mpona kobungisa nkombo ya vie te. Vie mpena icône. Tala kaka période azwa bino wana, ntango, je crois bien, période oyo azwa bino eza période oyo asengaki ina eya na groupe Sans Souci. Mais bomarka. Et puis groupe Sans Souci eza premier groupe na Congo RDC, lokola antenne eza première chaîne privée na RDC. Ah. Tengaki première nation kaka na chaîne, na antenne. Te, na RDC, à part groupe Salongo oyo eza esala na télévision nationale. Obiki wana sikoyo obeta babordure ya suka ya polémique beni to na groupe nini Simba wana? Eza après groupe Sans Souci. Ah. Mais tuna bato bakoyebisa, c'est l'histoire. Na sondage na minute oyo na 2025. Nalobi selon na histoire ya bagroupe, na histoire ya bagroupe, naa na moto nabetisi libaku te oyo ngai nayebi, mais oyo amibeteli libaku, soki azoki, aki dispensaire, bapense pota esila nango, esila nango. Je n'ai pas à me justifier. Maloba na ngai se ebimi bimi, nazongisa yango te, j'assume. Voilà quoi. Jaim Kamiembe, obiki mwasi nanga komone Bingombe Lofutu. Mokili mombe yebi. Napesi ye mbote lisusu. Asalaka théâtre ti lelo? Mais c'est sa passion, elle est journaliste et puis aza comédienne, et puis nabalaki ye mpo napekisa yango te. Ah, donc azocontinue ne mosala. Azalaki na mwa pause parce que mafante bazalaki mpe mafante asuka wana, baza bamike makasi. Taka ye alingaka nde banunu te. Ah, bambote na yo. Mama Merdi Ngombe. Mama Merdi. Ngana to na bana 7. Bana 7. Ye nde mama ya bana na ngai. Bozo raisonne, bosuka na combien? 7. 7 wana bosisi wana, ok. Plus ye 8, plus nga 9, plus ndako na biso 10. Eboyo kote ndako tanke butu. Ndako soki ndako motu te, osala nde. Ndako eza eloko te. Oza soin nango te. Plus ye 8, plus yo 9. Plus ndako. 10. Tokoki wana. Voilà, bambote na yo quand même na bato batali. Bato batali ngai. Surtout bato oyo so bamoni yo na film, bakomaka mokomba Gingombe. Surtout bino vraiment. Nde bolinga José, bolinga F ka nde bolinga Gingombe, non, bino vraiment, merci beaucoup. Puis bo continuer, puis bo maximiser yango quoi, donc bo matérialiser pe yango, donc c'est ça quoi. Et puis naza mpe na merci ya kopesa na baennemi na ngai. Soki bango te, y a pas d'existence. Donc l'homme doit vivre pendant que baennemi bazali, baami bazali. Voilà, l'homme est vit maintenant quoi. Donc on ne peut pas vivre sans ennemis, sinon il n'y a pas la vie. Voilà. Merci na bino. Alors je termine pour dire que si vous avez besoin ya agrémentation ya bajournée na bino, commençant par la présentation, je suis là pour animer vos retraites de deuil, vos collations, vos mariages, vos anniversaires, vos séminaires, vos concerts. Je suis là dès la conception, en passant par l'organisation, pour terminer la présentation, nous sommes là. N'hésitez pas à contacter ce numéro +243 9 Voilà. Merci beaucoup na biso na depuis États-Unis, Darlene Lop CPI, Masala Ngombe yeyo. Darlene Lop CPI. Abeti nde tour kuna. Darling. Wana petite sœur na mwana suka. Mwana suka. Ah, Darling. Omoni. Darling na na komi. C'est bon. Voilà, mwana suka. Mwana suka. Donc merci beaucoup na bino tout. Je crois bien mbala sima tozala na Gingombe na plateau pena. Tozala na plateau kuna. Wow, ezalaki makambo ya répétition. Après tokwei mpe na cadre ya kitoko oyo mpe Elubu chez nous. Elubu chez nous. Na biso Tu n'as pas besoin de te déplacer au lien na oko. Voilà. Donc merci beaucoup na mamita. Pizza na bango ya viande 10 $ kaka. Pizza viande 10 $ kaka. Oyo nga nalia, nayebi te pizza tomate ezali, pizza fromage, mais oyo nga nalia pizza. Bana poto babetaka tour bango bamona. Senga olia ya. Voilà, merci beaucoup na mamita Dina de Belgique. Merci beaucoup na la mama chérie ya mwasi, mama Claudine Bokatola, mama Minata Tulomba, ya José Lusadisu, ya Sylvie Njoli, Aline Soba depuis États-Unis. Na mama Tina, couple moko bio. Merci beaucoup famille Libota toujours. En tout cas beaucoup. Ya Léon Manager. Léon Manager. Coxon Mongo, Richard Niembo, Rodolphe Mongo, Marcelin Sedo Lutadila, na bakisi bango. Voilà. Voilà, tosi na biso, bo continuer ko s'abonner na chaîne oyo Haute Bascule Télévision et osala bino plaisir, et puis bokende pe kuna na famille Libota, matière de famille Libota News Télévision, bo s'abonner et osala bien. Quant à moi, to continuer toujours ko sala bino musala, bo commenter, bo partager mission et osala plaisir. Tokutana na prochaine occasion. Bye bye.